Tobondela. Okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa lelo mokolo munene na biso bana na yo. Ya solo ko banda le 17 oyo 3e jour nzambe na ngai topesi merci. Posa na bino ezali ete tobongwana po mokolo wana tozwa kobikisama. Satana ye kati na mokili mpona koperturbe to kobundisa yo tata molimo santo. Me lokola yo nzambe kolongaka na yo kaka longisa biso bana na yo, posa na biso ezali tosalela yo na solo. Toyaki na basani ya pamba mama sili kolesa biso. Tika yango ezwe esika kati na mitema na biso po ete tosalela yo, to mettre en pratique oyo bozali kosenga biso. Me toye na banzoto ya pasi tomeli bakisi ya ndenge na ndenge. Bana no pe mingi bazana bandaku. Natina ya pasi, ba mususu bakomi na bali médicalisé. Ba musu na bopito na prison bisika ya pasi tozali komona te. Nzoto malade ko sala kate boponi biso poto sala kati na elanga na bino. Bozala na biso ti toko silisa programme botambusa bino, botambusa biso na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Saint-Denis oye. Le 17 juillet oye. La retraite oye. Bana ya mapamboli oye. Tata molimo santo oye. Tata molimo santo ye. Tata molimo santo ye. Oye, oye, oye. Baba Simoni Imambu Yamani Mwanabela Wazola Wale Bizola. Bibuna tena. Yani kaka. Yani kaka. Yani kaka. Ebeto bien, ebeto. Ebeto bien, ebeto. Avandi wa pied. Ya solo batata na ba maman, lelo ezali mokolo esengo. Mais tant na biso ezali tellement précieux. Et na sepeli ete maman Motei, papa pasteur, ye aye lisusu ko décortiquer. Koye bisabiso tina ya retraite. Ya solo. Tozana sanza ya juillet. Sanza ya makambo ebele kaka na kati ya juillet oyo makambo ezali mingi. Le 2 juillet, le 4 juillet, le 8 juillet. Toke le 17 juillet, le 29 juillet ezali koya. Batata na ba maman. Batei biso. Retraite et salemi. Ya solo ndenge na koyebisa rabino. Yango et salemaki na 1972. Ya solo nazalaki te mema solo to kolandaka. Nazalaki déjà à l'étranger. Mais toyoka ki mayemaleka ki na ke vacances na yoka ka ba JL ba JB ba JL ngo banani ba jeune fille na lutendele. Et c'est vrai bande konanga ipe mingi bakendaka retraite. Mais tango na zongi na monaki différence makasi. Changement makasi. Ndenge papa pasteur ayebisi biso. Et papa ndenge apeselaki explication na ye pona tunaki retraite tango makamunini bakenda kosala kuna. Ya solo mboka na biso pase kotaki. Tozalaki koyoka masolo ebele bato kokufa. Surtout ba jeune fille. Tokokota na détail te. Et papa monaki ete ya solo connexion na tata Nzambe
ezalaki lisusu te yango alingaki kozongisa connexion oyo tozalaki na yango makamu si ebele ndenge toyokaki esalemaki kuna na exemple mama sili kopesa biso awa mama Motei papa aza na mokoto alati azokende na lutendele me kuna moto asamonaki papa azali koya akomi place boyo alati teni boye ntango mpe papa akomi effectivement ndenge bamonelaki ndenge yango esalemaki connexion ekomaki makasi na tata Nzambe connexion wana ezongaki mais est-ce que ti lelo connexion wana ezali kaka eza motuna boko kopesa na bino réponse connexion yango ezali kaka to eza lisusu te nie soki tolobi connexion wana ezali peut-être na bato mosusu mais en général mpo na ngai esila parce que mabe c'est vrai ntango wana mabe ezalaki mais ntango toke lutendele to bisika ndenge papa Nkazi alobi mutu nyonso azalaki koselashe na kotubela po ntango tubeli ozongi propre eza boye te hein? Mais lelo papa pasteur ye moko alobi Nzambe alingi connexion wana ezonga po biso tokokamwisa mokili Nzambe azali kotonga lingomba ya sika ya bolingo ya mibeko pe Nzambe alingaki ete connexion wana ezonga yango tosala effort na mabondeli po tozongisa eloko wana lingombe kotikala moko toyebi yango tozalaka awa topesa exemple ya portable oyo tokomi nango lelo soki oke quelque part oza na connexion te ndenge tozalaka na souci ayayayayaya tomona kondire oza korate bamillion mais est-ce que yo na tata Nzambe boza na connexion mutu na mutu ayebi ndenge azali kosalela bisika towuti batata na bamama toyebi bisika mpe tokomi totelemi toyebi kasi esika tozali kokende mama na likambo nde ezali kuna basukolaki biso toye kovanda na mboka oyo balobi nyoka ya mitu 7 evandi awa na mboka oyo papa Kulutu alobi tolongoli 2 5 etikali bino bolongola est-ce que si tolongola ta moko kimbangismo ye batata na nga na bamama na nga toza na niongo munene bakoko na biso banyokwami 37 000 familles déportées me bamipesaki bazalaki na liloba moko est-ce que ndenge tovandi awa toza na liloba moko heureusement qu'on reconnaît que toza na liloba moko te soki tozalaki na liloba moko peut-être mbele ndako yango esetongama toyebi mpe te Nzambe paza ne compliqué Saint-Denis oye sikoyo ndenge tolobaka baloba na Bible soki totangi bana Israël totiaka nani siko bateyi biso awa erreur ya bana Israël est-ce que biso to corriger yango biso pe to koti kaka na erreur wana to lekisi kutu lisusu likolo tango mususu ovandi ozotala olobi me oyo aza kimbangiste ou bien kimbangiste te
kondima ya batu mingi ekiti batata na ngana ba mama na ngai na oyo tozali ko vivre lelo mais connexion yango to kozala connecté ndenge nini batata na ngana ba mama na ngai tozolela pasi bolingo mibeko misala mikanda musala libala mutu moko a traduire nga ngondengwana bongo mama eza koya te ndenge nini mais foto tambola malamu po ete connexion na biso soki tozongisi yango nyonso tu tokozwa parce que toyembaka nous sommes des ambassadeurs. Nzambe azalaka na erreur te. Ah, ye tata Nzambe pe place oyo asalaki mabe. Nzambe asala mabe? Ye asalaka mabe te. Ye azalaka toujours na raison. Biso nde bato tosalaka erreur en tant qu'humain. Parce que makanisi na biso eza limité, mayele na biso eza mokuse. Batata na ba maman. Tozong sa connexion. Oya 1972, le 17 juillet. Bana retraite bakoma kindenge mosusu. Na comportement makambo nyonso changement. Ngana ke na vacances na ke kokuta yango. Mais na lobi mais ndako yango peut changer. Même ba camarade tozalaka na bango kala. Tozalaka kosakana na bango. Parce que na koma ki na Paris na 1966 que naza na Paris. Paris yango petit lelo nazalika kali kampe na vande la kana yeba kangote. Ngo mama. Nakende nazongi. Nakende nazongi. Kimbangis Maouye. Oui. Et papa Koulouta Lobi, tout partira de Paris. Mais qu'est-ce qui partira de Paris? Personne ne connaît. Et ça a été, hein? Mais pour l'année, tout partira de la Belgique ou de la Suisse, de l'Allemagne, et puis voilà. Mais tout partira de Paris. Parce que ma kambouya mine nezali wapi? Aïe, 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 aïe. Et bah, pesi biso li kambango, biso to suki sa yango. Toko suki sa to, toko suki sa te. Nanko, hein? Ah, très bien. Biso to sa oyo basali ko senga biso. Papa Simon Kimbango Kiangani a lobby, hein? La résidence présidentielle, tout ça la Noki. Papa Nkazi, dimanche passé, vous savez qui combien? Tout ça là qui 9500 à peu près. D'accord. 9500. Yango tolobaki to mekako baki sali susu moi lelo to bongisa pamba te ba facture ezali kolo ba caro ya pamba so totali tozana plus de 2000 mètres carrés ya ba caro pona ndako wana totali biloko mususu te eza musala ya munene penza ko koleka ekosila te tokotosa to tokotosa te eza kutunda kwa moelo te. Mais résidence nini? Elingi koloba ya nani? Ya président de la République. Bandako na bango bokota kango penza temba mususu Mais ndako ya un président de la République. Mais tango kako zo koma na entrer so moni penza ke mengana zalaka ngana kikuku pona kota bandako ebele ya bakonzi. Soki natali kanga binzambe. Oyo kuti soki balobi akufa kolinga te. Bongo kitoko ya boya ndako rien que les carreaux. Soko koti na le reste au lobby mais bongo likolo ezandenge nini. O mituni ba question.
papa lobi tosala noki tosilisa ndako wana. Est-ce que en octobre tokosilisa to tokosilisa te? Tokosilisa kujimili nkutu kaluteno luaka ko tokobunda. Lelo tokosala taloboni. Oyo ngana lingi mama nanga yo mwilwa lingi. Mesoki ngana lobi yango tokolala na biso awati. Nani wana lobi tokolala? Papa Maki. Na lobata Maki. Noko. Tokolala na bona nga koloba. Nakotala soki boza na molimo ya solo bana retraite. Sikoyo na motema nanga na kanisi montanini koreki. Boza ka connecté. Allez boloba. Papa za na mukoto kuna. Mesi ba mona ki na bilamba lati. Siko nga na za na bino kakawa fara. Oyo nga na kanisi na motema nanga montanga na lingi. Koreki bomoni taluboni. Saint-Denis oye. Combien? Lelo bolobi 15. 15 hein? Koreki bolobi combien? Bongo sepe kalobini. Nani alobi 45 000? Oui, tout est possible. Oui, je n'en disconviens pas. Tout est possible. Oui, je suis d'accord. Mais na minute 45 na kena makolo na Saint-Loup. Tant que tu es connecté, oui. Mes connexions et comment ça bug, comme on dit. Nye. Na moni penda boza ba pasteur, na kanisa ki 15 000. Ça c'est le minimum. Mais maximum nanga koreki azui 20 000. Koreki oye. Résidence ekosila to ekosila te. Aïe. Bino nyonso bozana bokendaka retraite na 72 ba musona ba botamité. Mais ba papa Jean bino nyonso bokende. D'accord. OK, na faki kutu nano ba botamité. Wana nani? Oui, papa Kisu, oui na yebi. Tembete. Aïe. J'étais qui oye. Bino bokende ki pe na retraite. Na lutendele. Bozali ba na lutendele. Ngana zo mona bino ka ba mfuko moko boy. D'accord. OK. Retraite oye. Nzambe zongisa la biso connexion wana. Mais pwana ko zongisa yango batata na ba maman ezali kambo moke. Bolingo mibeko pe biloko misato wana ba matière misato wana kaka. Ce qui te mettre en pratique. Même sur 20 aux 15 ango tozolo bali solo awa. Connexion kozonga te. E kozonga na mawana ye. Tozongi sa connexion wana ya retraite. Retraite likamba kitoko. Parce que kokamwa. Papa Mbanza lobi au jardin d'Éden ezalaki awa. Mukolazo la sa place ango. Faut ça la vraie na kondime. Jardin d'Éden ezalaki kuna na nkamba. Côté oyo musée yali tango zo kitawana. Na lobi jardin ezalaki awa oyo Adana Eve bazalaki. Oh oui. On dit ma penza faut ça vrai mon dimi. Tondi marate. Tata.
veut dire tango bato balobaka likolo ezande kuna likolo eza wapi eza nango na se eza nango na se mais biso tango tokanisaka likolo bon c'est vrai que eza ndenge ya kolobela parce que neti eloko moko ya valeur to likambo moko ya valeur yango tobengaka yango likolo mais makambo nyonso elekaki wapi eza pasi mpo na kondima mais tozala na kondima parce que papa Mfuma Longo alobi le plus grand péché c'est le désespoir. Il ne faut jamais désespérer dans la vie. Tout ce dont vous avez besoin, même si vous rencontrez un problème qui est très difficile à résoudre, ne désespérez pas. Rentrez dans votre chambre, mettez-vous à genoux et demandez à votre Dieu. Parce que chez Dieu, rien n'est impossible. Yangwana, le désespoir, c'est un péché. Likambo mususu wumeli na vie aux yeux angote. Mais mukolo mususu une grande surprise, Nzambe abongiseli yo. Yangwana batatana ba mama lelo mukolo kitoko. Mama tei kitoko. Papa nkazi aye lisusu ko yebisa biso tina ya retraite. Nandenge ba papa nkimu bayaka wana Paris ko salisa retraite. Kolia communion. Natangwana tozwaka chance ya kolia communion. Yangwana bisoto sala makasi. Ndenge balobi totia bayango pe pana kotia pasi. Turbulence ya kosakana te. Avion kotelingi okweya. Tokotia libaya to tokotia te. Ça prend trop de temps. Et Lingombe est implanté en Europe depuis 1975. Tozako kende, to bandaki muke, bandako ya batu tozo sambela. Netika na mboka. Kuna pe bandaki na balupango, d'abord kutu na bandako. Après comme balupango, to yebi histoire ngondengi yango ezali. To ndenge yango ezali la ki na tango wana. Lelo tango na biso tala Lingomba, tozo sambela librement. Nani ayebaki na fakie ko zala na mboko oyo. L'homme sultan Natala, quand je me pose des questions, c'est un rêve ou bien c'est la réalité. Mais Nzambe, Tata Kimbango Lobaki, Mokilio Yozaya Ye, Eza Boete, hein? Eza Kokende. Tango Bata ya Australie, Babenginga, Mama Toza Bandimia na Australie, Bitikuna, Nzambe Nangayi Kasiti, Tokoma na Sibérie. Tala Lingomba bipa ezali kokende to tambola na solo lelo na koloba mingi te pamba te korekyo ye nzembo nange kosukisa maloba na ngai banda bo mwana na ngai to sala noki s'il vous plaît après na silisi na ngai biso to bongisaka tokende libanda te toyokani ndenge kaka tozala kokyo melima izonga to pekisite o melima izonga na kati kokendo beta masolo libanda te lelo koreki na kotala bino soki connexion zongi soki bokokisi 5000 te
mutu moko tako lingaka pasi na yezala ya pamba na musala ya sali banda bo mwana na biso biso ba mususu toyebi lingomba mususu te kaka oyo tozali lelo esili koleka ngai mokili olibite pasi na ngai ezala yako toluka litomba mokolo ya suka olokotisa ngai na nkembo na yo. Merci Koreki. Koreki oye bana retraite oye connexion ekozonga to ekozonga te papa kosepela to akosepela te. Ah, batata na ba mama ba sacrifice to kansaka sacrifice ba koko na biso lelo papa simo kimbangu kiangani sacrifice banda tongo ti na papa mbenza pasi ya likuna to kansaka pasi ya baninga pasi ya bakoko na biso me bakoko na biso basantaki pasi wana te parce que bazaki na liloba moko na tango bolingo ezali bozana likanisi moko soki bosali likambo nzambe akoyoka me biso libaya moye tia mezali te parce que tozana liloba moko te yangwana banda lelo mobu oyo to changer po to yebite d'ici le 31 décembre. Qu'est-ce qui va nous arriver? Mutu moko ta yebi. Il y a des surprises qui nous attendent. Oyo tozako mona te batata na ngana ba mama na ngai. Chaque année a ses surprises ndenge na kolobaka. Totalaka ke pai tozali ko kende. Yangwana batata na ngana ba mama na ngai. Soki tozali bana botos. Soki tozali 15,000 wana. Wana nde minimum na ngai. Mais malgré que nana doute, mais le la papa mak muta tout molinga le lobo ko sa 15,000 wana. Abimateko oya ko bimetali. C'est-à-dire ko bimomeli ma zongi. Okeyi oye ko zonga. Eza boyete wana bako pekisa mutute jamais. Obimi muke me yebake musale zoleka awa. Pona nito tungisa papa tango nyonso a répéter la même chose. Banda kwa na bazako tonga toko bénéficier nango kaka un jour. Pamba te tango mokile ko ye pai ya yona ngai. Bako ye pai wapi? Bongo sana sika ko yambela bato yango. Tozo tonga pona ko tonga ngo. Mbongo. Sikoyo mbongo ngo de banani. Ah merci. Katozo ko bikisama na kombo ya tata ya mwana pe tata. Amen. Tonda maloba motuya. Mama conseillère direct ya mokonzi ya Bule. A pesi biso na mokolo ya lelo. Tokanisa. Papa di Angienda nini adesidaki po atinda mwana nena mboka oyo po avanda soko vandi ukanisi biso bambuta kanisa histoire ya mboka oyo bambute bele tozali awa toyebi yango soko kanisi okoyeba pona nini toluka to profiter totonda maloba mama pesi biso na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu na kombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu